Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mbote mingi na bino nyonso tu baye bolinga mama Eliane. Tu napesi bino ba mbote ba ebwe ma vipi. Muko wazima, est-ce que vous allez bien? Bandeko na nga bino boni, boza bien? Est-ce que boza malamu? Boni ba santé? Boni journée? Journée ezoleka bien? Nga ba bino mama Eliane, tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe mawa azobatela kimia ezali, hein? Kimia ezali de mon côté, tout va bien. Alors bino pe côté na bino, faites-moi savoir si vous allez bien. Nga nalingaka kaka koyeba bayeba nga baye balinga nga est-ce que baza malamu? Ntango botyela nga na bacommentaire nga na sepe na bia bandeko na nga baza bien, bandeko na nga baa malamu mpo bino déjà so boyoki nga voix obike mama Elia Nitu aza bien. Lelo toza na besoin kosolola na mposa kosolola na bino bandeko na ngai mpona kozongisa bandeko mosusu na nzela, kozongisa bato mosusu na esika, parce que ya na bato mosusu asala likambo akasaka likambo azosala eza malamu, nzoka bato bazosepela na likambo oyo azosala te, ntango mosusu azomiyeba te. Tokóma lelo na bamedia, lelo tokóma ovandi kaka moto abingi mama Eliane, tala moto bwasaki boye, salelanga émission. Siko ngai naponaka so natali oyo na bia oyo eza na ntina te na kosala te, so natali oyo eza na ntina après nasali. Mais bato babengaka ya ndenge na ndenge mpona baémission, mais mingimingi ngai naboyaka nanga, mingimingi nazwaka nanga te. Bato bayebi oyo babengaka mpezaki mama Eliane, banda napesako lisolo, so namoni ke koapporter moto eloko te, nasalaka nanga te, natikaka nanga, nakoumela na ngai te. Nde bomoni ngai boye, naza en plein, naza na Paris, Paris Château Rouge, place naza awa. Eloko nalingi tosolola na mwa bino mwa moke, bandeko bozotala nga, eza nini? Tozosolola na makambo oyo etali banyongo. Banyongo yango nde makambo oyo tozosolola na bino lelo, bandeko na ngai. Kodefa eza mabe te. Okoza na problème obina defa motu, ndeko moko adefisa ngai mbongo, nsima nango na kosala nini? Na kozongisela ye. Eya na bato mosusu azwi Banque Lambert, nazwa Banque Lambert apo na kozongisa na baintérêt. Eya na bato mosusu akosenga ata moninga basalaka nde na mosala, a ndeko na nga adefisa ngai, apesa ngai, na kosala nini? Na kozongisela yo. Tolingaka kosalisana. So moto amoni moninga na pasi, kolinga otike na pasi, tomonaka nasala nini? Nasalisa ndeko. Mais problème eza kos'opposer, eza ke bandeko oyo baza kosalisa bango mpo bango sikoyo bafuta bambongo ya bato, komi problème. Nzoka nde ndenge toza na mboka oyo, mutu na mutu na façon na débrouillaka. Mutu mosusu akozala asalaka ne kaka mi-temps, temps partiel, baheure mosusu etikali wana azosala mwa bacommerce ne de gauche à droite mpo asala nini? Akokisa mwana ye, akangisa mwana ye. Bandeko na ngai, mama moko abengi nga vraiment na mpasi na motema na mawa. Mama nabengi, ayebisi nga: "Mama Eliane, nabengi mpo nayebisa yo problème naza nango, sunga nga, asalelanga émission. Moto akoyoka likambo oyo, ntango mosusu ekotoucher, asala nini? Aya kosala problème toza nango." Mama ya biso oyo alobi na ngai ke mobali na ye azalaki na montre moko kitoko ya Rolex. Montre na ye vraiment ezalaki montre ya cher. Sikoyo mobali na ye akomaki kobela. Ntango mobali na ye aza kobela, maladi ndenge ezalaka kaka, maladi ndenge ezalaka kaka, titititititi, mobali na ye ayebisi mwasi abi: "Ah, naza na motu moko nayebi ye, montre na nga oyo eza ya motuya makasi, okoki kopesa ye montre oyo, ye akoteka yango, ayela yo mbongo pendant que ngai naza na bomoi, namona ndenge aza kopesa yo mbongo ya montre oyo." Ok, ça va. Merci. Bon appétit. Merci. Hey, rajoutez-moi la serviette, s'il vous plaît. Hein? Serviette. Ah, il n'y a pas le, il y a pas le ketchup? Ah. Toi, t'es pas gentil, toi. L'autre, il est gentil. Mama biso alobi ke mobali na ye abengi ndeko wana, abengi ndeko wana, ayebisi mwasi na yebi na mutu moko nayebi, tika nabenga ye, napesa montre oyo, ateka yango mpo apesa yo mbongo. Ngai mikolo namoni lokola eza so mingi te, nazala na nga rassuré. Ata nde nake na nga boye, nayebi ke bana bazali, bafamille bazali, nayebi ke lokoso ya bandeko bazalaka, omonaka ko nga nakozwa eloko boye, nga nakozwa eloko boye. Alors pendant ke naza na bomoi, nalingi bateka montre wana, etekama, nalingi montre wana etekama, bapesa yo mbongo wana na maboko. Ok, papa wana abengi connaissance na yo, ayebaki, yabi te, yaka na ndako. Aye na ndako, abi: "Montre na nga oyo eza ya motuya, eza Rolex, motuya makasi. Montre oyo kende koteka, oyela ngai mbongo avant na mikufela, nazwa mbongo ya montre oyo na maboko." Soki nayebiki yabi avant mikufela, boyebiki eza na bamaladi mosusu ndenge ezalaka, monganga koyebisa yo otikali na 6 mois de vie, otikali na 3 mois, 2 semaines. Boyebi kaka bamindele balobelaka motu soki mwa mikolo eseki déjà. O bandeko na ngai, nayebisi bino ke ndeko oyo azwi montre pendant ke papa oyo aza maladi, ake na montre. Soki papa babengi kaka papa ndenge nini, ah, nalukela yango baclient, ah, nalukela yango baclient, mpo aza motu moko aninganaka, atekaka teka mwa babiloko, ayebana baba bamuzungu na ye, atekaka biloko. Ah, nakosala nini, nakoya ti papa oyo akufaka te. Papa oyo akufi, papa oyo akufi, mwasi asali matanga ya mobali na ye, nde mobali na ye akufi. Likolo na yango abandi sikoyo, ntango akundi mobali, abandi kosenga mbongo na ye. Ah, nayebisi bino, mbongo ya niongo ali kofuta te, mbongo ya niongo, moto ali kofuta mbongo te, ali kofuta mbongo te, ali kofuta mbongo te ti lelo, mbongo azofuta te. Moto afandaka a na mboka na biso kaka na Paris, kaka na France. A yango wana mama abengaki nga biso nga mama Eliani, toyebiki bato ebele batalaka yo, surtout bato baza baresponsable, batalako makasi. Meka nanu kozwa likambo na ngai yo, papa oyo esika azali, ata mwasi na ye so ayaki lisolo, ayebisaki nde kopesa veuve ya bato. Mwasi aza so na mobali te, mwasi oyo atikali veuve, ayebisa ye kende kopesa veuve oyo mbongo na ye, ayebisa ye kende kopesa veuve oyo mbongo na ye, s'il te plaît. Yango wana, bandeko na ngai, kolala kolamuka eza habitude te. Bandeko, kolala kolamuka eza habitude te. Luka kimia na motu nyonso, ozala kimia na motu nyonso. Bato ya kodefa oyo, kodefa, kodefa oyo, kodefa eza mabe te, kofuta nde ekomaka problème. Mama oyo alobi, mama Eliane abloka ngai na telefone, soki nabengi na nimero na nga, abloka ngai. Nde na babona na Chateau Rouge, nakuti tokutana, abenganga, mama abenganga, mama Eliane, banda napesa yo lisolo na kipaka te, soki nakutani na ye awa, esali nga mawa, esali nga mpasi. Yango nayebi nini nayebisa bino likambo na ye. Abi mama, ti lelo moto azalaka camarade, donc petit moko boye ya mobali na nga, bazalaka bien. Mobali na nga alobi, toyebi na mboka oyo ekoma okufeli, soki moto akufi, famille soki eza sur place, soki oh, bopesa bilamba, bopesa montre, bopesa balunette, bopesa basapato. Bandeko bawelelaka ya biloko ndie bato baa na Afrique, bamosusu bakende mpe très loin, opesa, tokotinda yango na Afrique, tokoti yango. Alobaki, nalingi avant nakufa, mbongo ya montre wana mwasi na ngai nazonga boye na maboko, napesa yo mwasi na ngai. Ti lelo oyo papa oyo ayaka na mbongo te, ayaka kopesa veuve wana mbongo te, bandeko na nga. Donc problème ya liboso yango wana. Problème ya mibale lisusu, makambo ya kodefa bambongo ya bato ya Banque Lambert avec intérêt. Bandeko, bandeko, kodefa bambongo ya bato avec intérêt oyo kaka Chateau Rouge, soki na ye makambo ezangaka te. Mama Nitu, na sepele kwa namoni yo, yo ya makambo okende na kolobela yango. Mama moko abisaka, mama Nitu, ngai apesaka bambongo na ngai ya intérêt. Eza na ndeko moko napesaki ye mbongo ya intérêt. Mama Nitu, basalaka nini? So bapesi yo mbongo ya intérêt, eke okofuta te, ofuti ka pourcentage, ogarde mbongo wana, ofuti pourcentage, ogarde mbongo, ofuti ebakisamaka ndenge bango bayebi nde bapeselaka bambongo na bango ya baintérêt. Mama Eliane, banda napesa ndeko mwasi oyo mbongo na ngai ya intérêt, mbongo na ngai tozalaka na mokie, na koloba montant te, ekomi kobakisama, ekomi kobakisama, ekomi kobakisama. Mama Eliane Nitu, ndeko oyo ayamba nga lisu na telefone te. Soki nabengi yo, ozobenga nga baero, olingi okomela nga libala na ngai, ekobenga nga baero te. Mobali na ngai azali eyaka mbongo, nakopesa kaka. So na nango te, nasala nini? So na nango te, nasala nini? Nakopesa kaka. Na nazwi te, so nazwi, nakopesa kaka. Abi insolente moko, tu n'as pas l'idée. Ozoka moto aza vraiment insolente, très insolente, mama Nitu, très très insolente. Après bakoloba o baza kobalanse baninga na bango oyo bacongolaise baza mabe. Moto ntango apasi aye kolelela yo, na na pasi, sunga ngai, salisa ngai, naza boye, na na besoin ya mbongo. Mama, napesa mbongo lelo mpo nazwa mbongo na nga, ekoma problème. Yango kaka nayepa na yo koyebisa mama Elia Nitu, bobetaka masolo, oui, eloba nango yo moko, bato balingaka ya polémique, mais yo betaka masolo eza éducatif, bato bakoyoka kaka. Yango wana, bandeko, ndeko na ngai ya mwasi, moninga apesi yo mbongo na ye ntango ozalaki na besoin, ozalaki na insolence te, okendaki na komikitisa, na humilité. Ntango ozwi mbongo kofuta, okomi insolente. Mpo na nini bizaleli ya boye, bandeko? Eza bizaleli moko malamu te, eza bien te, bandeko na nga, ce n'est pas bien. Motoki ya mutu basakanaka nango te, baliaka motoki ya motu te. Tosimbi bato oyo bapesaka baninga mikanda basala nango. Ya solo, opesi ndeko mokanda asala nango, yo tikalaka na ndako, yo olali nango na ndako, ye ake mosala, 10 ozozwa. Mpo na nini lisusu ozokata moninga lisusu salaire yango aza su kozwa? Moninga kozwa mbongo na ye, azwi 800, okopesa ye 400, yo ozosu 400, bokabola katikati. mpo eza mokanda na yo. E bandeko, boti kosala boye, kolingaka koprofiter na malheur ya moninga te, koluka kosalaka baninga mpasi te. Ce n'est pas bien, eza malamu te kosalaka baninga mpasi. Nzambe alingi boye te. Bandeko na nga, kolinga kosalaka baninga mpasi te, kolinga te bato balelaka na nkombo na yo. Bandeko, soki baninga bakolela na nkombo na yo, eza mabe. Valeur oyo basomba yango te, personnalité, crédibilité. Bandeko, zala na nzala, me baniongo nde eza mabe. Soki olingi niongo ya malamu, kende kodefa mpa mundele, mpo mundele bokosukisa kaka na courrier, bokosukisa kaka na courrier. Mundele mpe, soki niongo eleki, atindaka huissier aya kokanga yo biloko ya ndako. Mpo na nini? Mpo soki oza kolinga kofuta te. Bandeko na ngai, baoyo bamesana kokende kodefa basaki epai ya bato, yo oke kodefa saki, bakomona omemi saki, oza kodonda na saki, mais saki yango ofuti te. Baoyo bakendaka kodefa babilamba, moto akoteka basuper na ye, yo wana oke ozwi basuper ya moninga na feti wana, odondi, olati yango mpenza, ko otiki mpenza mabele nyonso mpenza libanda ezomonana kaka boye, eningana kaka boye, mayeno yeno, mayeno yeno. Mais omona bilamba nyonso olati, super ya niongo, saki ya niongo, eloko ya lito ya niongo, kabelo ya niongo, hey! Ya niongo nyonso tu wana, ozosala fier, ozodenda, ozosala boye, nzoka biloko nyonso wana na nzoto no eza ya niongo, ofutaka niongo te. Mikolo bato baniongo nde bazobenga ngai na ndenge akosakana te. Bamama, boolanda ngai. Mama, soki oyebi oza na niongo quelque part, futa niongo ya bato. Papa, soki oyebi oza na niongo, futa niongo ya bato. Papa oyo omeli montre ya Rolex, oyo moto akufi, papa oyo avant akufa abengi oke teka montre oyo, nazwa mbongo napesa mwasi nanga pandake naa na bomoi. Yo kamati montre, ti lelo ovandaka na nini, na Potokombo, ovandaka na Potokombo ti lelo, montre ya bato ti mokolo ya lelo, montre ya bato, mbongo opesa te, montre ezongisa te. Obloka mama na telefone. Mama na soki azwi numero ya moto mosusu, abengi moto soki ali: "Allô, ah noko, boni, ça va?" Soki mama nazwi allô ezanga pa, omona mbala moko akati telefone, mbala moko akati te. Mpo nani? Mpo ameli ye. Boyokaka ndenge nini yango? Vraiment, ozotambola boye na baniongo de gauche à droite. Niongo ya mundele, ça va, mpo toa na mboka ya mundele. Kende kodefa na banke ntango apasi. Moninga asali so na mbongo ya banke Lambert, mais futa mbongo na ye. Kozongisa mbongo ekomi problème. Omona okomi na insolence mpona kofuta mbongo ya bato. Soki boye, kodefa te. Bandeko na nga, crédibilité basomba yango te, ya personnalité oyo eza très important. Baloba balala ni nzala kula jini mwanda. Lala nzala, me kolala na baproblème te. Lala nzala, me kolala na baproblème te. Toki kota mibali. Yo mobali na kati ya ndako na mwasi, heure nyonso olingaka mwasi adefisa mbongo. Soki mwasi azwi salaire, defisanga na 200 na ozongisela, defisanga nanu mwasi na ozongisela, defisanga 80. Mwasi azodefisa, azodefisa, azodefisa mpo futa ekomi problème. Olingi kofuta te. Oyo ngai nasala mingi mpo na yo, oui, osala mingi mpo na nga, mais niongo eza niongo. Mundele alobi: "Les bons comptes font les bons amis." Toyebaka kosalaka la part des choses. Toyaka même na mboka mundele, tomeka kovivre malamu. Soki oza na mposa kodefa, kende kodefa na yo na banke. Soki odefi na yo na banke, mundele bokopotana kaka na courrier. Mais na boye, bokutana na motu na nzela, boswani kaka. Mpo na nini? Mpo na niongo ezosilisa valeur. Eza kitoko te, eza malamu te, eza bien te. Olati boye, ozosala, ozodenda, nzoka nde moto akosilisa koloposaki. Nyonso wana alati eza ya niongo, nyonso wana alati eza ya niongo, afutaka te. Kabelo ya bato, kodefaka bakabelo ya ba 500 euro, soso aliaka mboma ekoki na mongongo na ye. Soki olingi omona kosomba kabelo ya 500 euro, banda kopomba ata mbongo chaque mois, pomba ata 50 euro, 5. Soki ekoki 500, kende kosomba kabelo. Mais okodefa kabelo, kabelo ya bato, banda odefaki, kofuta yango ekomi mikakatano, ekomi matata. Bandeko, oyebi yo moto, soki oza na baniongo ebele to oza na réputation ya mabe, ata ozotambola olati bilamba, bato bazomona bolumbu, bamona lokola olati bilamba te. Eza malamu te. Bandeko na ngai, zala fier. Ozotambola, oyebi ke je dois à personne, je dois à personne, wana nde eza bien. Boyebake bato ya baniongo bapanzaka bato sango. Mone ngai yo nayokaka ngo ntango pokwa, butu, moi, kaka mpo na kipaka te. Mais eloko etindi nga mpenza nasala émission lelo, lokola mama ya biso oyo akangi nga lelo awa na Château Rouge, mama neti banda napesa oyo lisolo. Vraiment, mama neti okipe te, osabote nga abi te, eya sabotage te. Yango bomoni nasali nini na ye. Papa ovanda na Poto Kombo, papa, sala effort, uzwa montre, ezongisa, upesa mama wana mbongo. Mobali na ye asa akufi, aza veuve, atikali na bana. Bobandaki kolia ensemble, bomela ensemble na mobali na ye. Sikoyo ndenge osali ye boye, est ce que oza vraiment tranquille? Oza vraiment tranquille? Tosalanaka mabe te, kosalana mabe ya malamu te. Tokutana na pokwa, toza na live na biso, tokosala, tokolobela live makambo ezo eleka mikolo oyo. Ngai azalaki na temps te, lelo naa na temps na pokwa. Lelo Nzambe asunga, tokokutana na live. Est ce que okoki kozala confident ya ex na yo? Mobali na okozala confident ya ex na ye? Yo mwasi okozala confidente ya ex na yo? Question mark, point d'interrogation. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anibeshinani bana betu. Bons ba gros bisous na bino nyonso. Tu ngai nangi nalia pizza na ngai. Bonne journée, bye bye. Voilà, je crois que